Ndeko na ngai, mbote na yo pa osili kozala. Nalingi tosolola lisolo ya koloba na nzela na lolemo. Ntango toza kosolola na boye na maloba, tozalaka na bokebi, toyebaka kokanisa sept fois ndenge Bible elobi na biso, mpo te ntango tokoyeba kokanisa malamu nde tobimisi maloba. Cette fois ezali ya solo lokola accomplissement, eloko ya malamu ndenge Nzambe asala mokili na ye pendant 6 jours, mpe mokolo ya 7e jour apemaki. Donc c'est lokola 7 jours. Alléluia. Donc yo moto oza koyeba koloba, kobimisa maloba kaka na lolemo oyo oyo ebomaka. Lolemo ya moke ezikisaka moto, balobi epelisaka zamba. Likambo ya moke yo olobi emati emati ti ebebisi mabota, bafami ebele ebebi, bitumba ekoti likolo kaka ya koloba oyo moto alobaki. Yango soki okanisi malamu, ekozala eloko kopesa bato mpasi te, ndeko na ngai, mpo mingi mpe maloba ebima ezwa bato, bato babela maladi mpe bakufa likolo kaka likambo ayokaki. Ah, ye moto alobi boye, oh te, ye te moto akoki koloba boye. Moto akanisi ndenge azalaki na yo, akanisi makambo asala yo, e amoni ke yo olobi nde wana ke ye alobaki yango te. Ndeko na ngai, akotika kozonga mpa na yo te, asenga pardon, aloba ah yo, atuna yo par exemple, kosenga pardon kutu te, puisque azo reconnaître yango te. Akotuna yo mpe te ke yo moto olobi. Bamosusu akotuna yo, mais mingi mpe mona akotuna yo te, atikali kaka ndenge wana. Yango ntango toza koloba, tokeba na batelefone, to faire attention, ndeko na ngai. Batelefone ya lelo, baapplication yango ekoma déjà bien na kati. Donc suffit afinaka bouton moko, afini pa mbala moko ebandi koenregistrer. Donc eza direct, akoti yango déjà ke non, soki naosolola, il faut enregistrement ekota. Lelo boza bien na ndeko oyo, bozosolola malamu, bozotongaka mpe ntango mosusu, mais yo oyebi te ntango mosusu ye aza na application yango akotisa, aza koenregistrer. Soki bobebani kaka na ye, maloba nyonso oyo bandaki kobimisa ekei mfwasa. Donc to faire attention na makambo oyo toza koloba, tozala mayele, toyokaka moke, tolobaka nde moke e toyokaka mingi. E ntango tozosala bongo, ekosunga biso makasi, mpo moto mosusu omona likambo oyo olobi te, me babalusi yo likambo. Ndeko na ngai, likambo oyo olobi te, babalusi yango, mpo bakozwi ndambu ndambu, babalusi yango, yo oza no innocent oyo innocente apamba. Tokeba, ndeko na ngai, tokeba, tobimisa maloba oyo mokili ekosepela. Non pas mokili esepela mpo ke likambo moko ya mabe bato basepeli te. Nazoloba na sens ke mokili amona, toteya mokili ke non, esengeli tolobela oyo nde esengeli, yango nde esengeli toloba. Mokili asepela asepela te, yango nde elobama. Soki ezali verité, elobama. E verité yango, toyeba mpe ndenge ya koloba yango. Okoki kozala na raison na yo, mais na mwa faux pas moke, okoki koma na tort. Mpo nini? Façon oyo olobeli yango, façon oyo osali likambo, bato mpe basepeli te. Donc tozala mayele, toyeba nini esengeli toyeba kosala mpo togarder barelation na biso malamu. Toza na posa tozala bomoko mpo tosala makambo malamu. Bamakambo ba mésentente eza malamu te. Tosengeli neti bana Congo tozala na boyokani, mpo ya solo bazopesa biso bapromesse. Papa Kimbangu azopesa biso bapromesse ebele, alobi te ya solo tokozala na mboka makasi. E bapromesse wana soki elingi ekokisama, esengeli na biso tozala na bomoko, tozala bato ya bosolo, bato oyo tokotambola na nzela na Nzambe oyo akosepela na yango. To éviter baracontard, makambo balobaki, bapolémique, to éviter yango, mpo te temps eza susu malamu te. Ndeko na ngai, tozalala kolamuka, tozomona situation ndenge eza kokóma. Tala makambo bana na biso baza nango, baza koaffronter ba mitindo oyo bazwi, mpo te bana na biso basala makambo oyo esengeli te na baâge na bango. Ndeko na ngai, faut kozala mayele, zala mayele. Toteya bana na biso, tobondela de façon ke makambo oyo ekwelela bango te. Kaka na nzela mpe na mabondeli nde tokozala makasi. Ndeko na ngai, Nzambe akoki kosala ke makambo bango bazokokanisa ebalukelaka bango moko. Ezali vraiment très très important toyeba yango. E nyonso wana na, eza base mpe ya maloba. Maloba na biso, tolobaka maloba oyo ekosepelisa ndeko. oyo ekokonseye ndeko, maloba oyo ekozongisa ndeko na nzela. Oui, mpo bato nyonso baza ndenge moko te. Esengeli tosupportaka bato mosusu, tokorejete bango te. Esengeli tosupporte bato. Bolingo eza bongo, bolingo esupportaka, esupportaka kilo ya motu. Otali mpenza ke ah, motu oyo mpenza ngai nakokaki te. Te, ndeko na ngai, sala makasi, luka okoka ye. Bolingo eza ndenge wana, okozongisa ye mosika te. Loba na ye maleme maleme, petit à petit l'oiseau fera son nid. Akobonga, akozonga na nzela, ndeko na ngai. Voilà eloko na ngai naloba mpo na likambo ya langue, monoko na biso. Toyeba koyoka mingi mpe koloba moke. Voilà le secret. Allez, merci. À bon entendeur, salut. Kimia na Yesu ezala na bino kuna.